Mbote shalom bien-aimés dans le Seigneur. Mbote chers papa et maman, chers frères et sœurs. Chers auditeurs de la radio Parole Vie, la RPV, la radio chrétienne. Oite akabiso sango malamu. Ya kolona biso Yesu Masia Nazareth nzambe ya solo pe abomo nzambo tundimela. Abomba biso. Abundela biso palongisa biso na bolingo. Pe na mawanai ya bonzambe. Merci bien-aimés dans le Seigneur. Les deux allez ouverture milulu autres zela qui utatango molai. Bokomela ki biso. Bien-aimés dans le Seigneur, vous célébrez ce message vocaux et comme la ki biso par rapport à thème auto banda lelo na 4 jours à le sambo lelo jeudi. Toza la lobby vendredi, toza la pe lobby kuna samedi, dimanche to paiement. Le pe sabiso nzela lundi to chiter na programme avec force pe énergie parce que lundi to chiter nango na tongo pe na butu lisusu na partir à 19h tozala na programme pour na clôture ya milulu oyo tika Yesu Masia Nazareth nzamba solo pe ya bomo asala bino ngolu pe asala bino bolango. Bien aimé dans le Seigneur, tunga to pesa message moko lelo déjà jeudi tozala une grande activité pour na saluer ba âme eza bien aimé dans le Seigneur na aumônerie protestante bandoko nyos oboza aux environs ya UPN. Bozana UPN, bandeko na ngai, bozana Badiadingi, bozana Selembao, bozana Mongafula, bozana Makala, bozapena Kitambo, bozako topena Mitendi, bolingaka Yesu Masia Nazareth, bolingaka Yesu Masia Nazareth, bolinga pasteur de la foi, bolinga pe bana na ye otozali, bana na ye à Radio Parole Vie, bolinga biso. Donc le lot déjà toza la partie à 17h, toza wana na camp Badiadingi. Déjà on a bien aimé dans le Seigneur, une esplanade, il y a église protestante, il y a camp Badiadingi. Référence Césali Aré Wenze, école Tanda, donc référence Nabandi, il y a un tokuta na 17h de Konangai, il y a kato sambela nzambe teme ezali, bien aimé, la saison des oubliés. 16h à bateau babosana bango. Tamsu bato babosana mon frère. Tom subat babosa no nzambe alingi abeta ngonga saison na yo alinga fongola ekuki ya saison na yo temi yango na bien aimé dans le Seigneur tondi ma jeudi lelo tozala wana n'esplanade église protestante ya ka Badiadingi tozala na tondi ma ete Christ aozanga te ko sala biso ngolu pe ko sala biso bolam. Merci bien aimé tolingi to sambela poto sala ouverture ya programme na biso le sambo auto bandi lelo to bondeli. Seigneur te pèse merci Yesu Masia Nazareth. Il est écrit chercher l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquer le tandis qu'il est prêt. Seigneur, plaise à ta volonté, que programme au tata et ma délivrance et ma considération, consolation, Seigneur Nakatamite Mabato. Tata tondimi, de to bandi lelo. Yesu Masia Nazareth, ozanga toko salabisongolo, on a toko chite kuno lundi, tondi mete bolamu na yo et ko accompagner biso. Seigneur tozondima. Nenge to bandi na présence na yo tata ba nyoka o ba batama na bede na ya vie te pe ba famille na biso ba kobima na kombo na Yesu Masia Nazareth ndekolo to sambeli pe to lobi amen. Merci bien aimé dans le Seigneur. Nenge bomona ki na ba fiche ne bomona ki na ba fiche thème na biso ezali sort les serpents de ton Éden avant qu'il ne t'en fasse sortir. Bimisa nyoka ya Eden na yo. Yamboye abimiso na kati Eden. On les alli mama likam otozali kolobela. Bien aimé dans le Seigneur, les alli activité à la famille. Lorsqu'on parle de la famille, bien aimé, on voit deux choses. Tant que la famille, tout le monde a biloko mibale. Tout le monde a alliance, pe tout le monde a sang. Pour mutua kota na famille, akoy kokota ngona nzela alliance parce que baleli na famille wana, ils a déjà alliance. Mutupa gokota na famille na nzela makila abotami na famille wana. Donc il y a deux choses. Oh makila pe ezapon. Ozo permettre que bitumba to ba réalité spirituelle mosusu et atteindre mon frère, ma sœur. Bien-aimé, tolobi sort bimisa. Ton tolobi sort bien-aimé dans le Seigneur. Kolobateke nana makasi ta ko bimisa serpent. Kolobateke nana mayele ta ko bimisa serpent parce que Bible présentait biso serpent bien-aimé azaki rusé. Na ba nyoma nyoso bazaki na kati elanga azalaki rusé. Donc obimisa serpent na Eden ya vie na yo, ce n'est pas une chose facile. O salango te na makasi ya bomoto, o salango te na mayela bomoto.
il faut mayela molimo mosantu. Parce que présenter biso serpent lokola nyama azala qui rusé koleka ba nyama nyoso o nzambe achaki na kati ya jardin d'Éden. Écoutez la pensée de Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Bien-aimé, Tobi sort les serpents de ton Éden. Bimisa serpent o azana kati ya Éden na yo. Tomona deux choses. Tomona serpent pe tomona Éden. Tofanda mingi na serpent pe tofanda na Éden. Pourquoi bien-aimé dans le Seigneur, Tobimisa serpent na Éden? Tobimisa na Éden, bien-aimé dans le Seigneur. Yaya, essayez de comprendre Éden les anines. Pour nani Satana, pour nani nyoka, alukaki a utilisé ruse na ye pour abimisa Adana Ève na kati ya Éden. Pourquoi mon frère, ma soeur? Pourquoi? Nzamba zoloba. Azoba na livre Jérémie chapitre 29, na verset 11. Alors, je connais les projets que j'ai formés sur vous. Ce sont les projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Dans Genèse chapitre 2, verset 3, la Bible dit ceci, plutôt verset 8. Genèse chapitre 2, verset 8. Makome lobi, Nzambe a placé qui jardin na kati ya Éden. C'est écrit dans la parole de Dieu. Makome lobi, lisons la pensée de Dieu. Bien-aimé dans le Seigneur. Lisons la Bible. La Bible dit ceci. Puis l'Éternel Dieu planta un jardin en Éden. Donc Nzambe a planté qui jardin, mais na kati ya Éden. Ici, selon la compréhension biblique, Éden est un territoire. Et un lieu. Bongo Nzambe a sali jardin a tiango na kati ya Éden. Donc jardin zalaki na kati ya Éden. Bien-aimé dans le Seigneur, pourquoi Nzambe alingaki jardin ezala na Éden? Tobi Éden est un territoire. Et un territoire, tope eza lieu moko songolo, tope région de tokolobeso ko zala pe région. Éden est nini? Éden mon frère ma soeur, yaya, eza epai wapi jardin ezalaki. Éden est généralement associé. Lorsqu'on parle de l'Éden, on voit délice. Délice eza eloko eza tellement kitoko makasi. Et le quoi est bien makasi to be ngo délice. Donc Éden signifie délice. Éden signifie plaisir. Bien-aimé. Et le quoi malam plaisir et ko sekisayo et ko peso kimia. Éden signifie quoi? Signifie la paix. Éden signifie, bien-aimé dans le Seigneur, un lieu agréable. To pe to be ngo luxuriant. Et pas imoko luxe. Oh Nzamba bongisi parce que Nzambe na pensé na ye alingaki tia mutu na ba condition ya malamu. Voilà pourquoi mon frère ma soeur pour Nzamba sala Adam na Ève, il a fallu asala nanu nyonso. Il a fallu asala nyonso pour tangu Adam koya a se poser ba question te. Na kolia nini? Na kolata nini? Na kosala plutôt na kolia nini? Na komela nini? Nyonso wana Dieu avait déjà tout préparé. Donc tout le monde a Éden est un lieu où ils sont prêts à cohabiter. Et c'est un endroit prêt à cohabiter. Et c'est un endroit où est bongisami pona kofanda. Donc Éden tolobi est un lieu ya malam, et ça peut bonheur parfait. Donc Éden est un bonheur parfait. Éden les anines, mon frère ma soeur. Éden c'est un environnement de sécurité. C'est un environnement de sécurité et de protection. Pourquoi? Parce que Nzamba bandeko kita tango na Éden. Et c'est sika oh mon frère ma soeur. Et c'est qui n'a ya autorité divine. Parce que Dieu descendait de temps en temps. Nzamba neko kita bandeko solana Adam. Nzamba neko yata tongo ayena pourquoi a placé qui Adam na kata jardin. Nzamba beki awa na tche Adam zala awa. Donc c'était comme ça. Et c'est qui sika oyo Nzamba bandeko ya tango na tango ezali un lieu de gloire, un environnement fréquenté par le Seigneur. Éden il a ici abondance. Donc Nzambe a placé qui Adam na kati abondance. Oh nzoka, nous avons un ennemi. Bien-aimé dans le Seigneur, la Bible dit tozala sobre, to fongola misu, tozala mayele. Notre ennemi le diable rôde comme un lion rugissant. Aolukana na kopanza. Bien-aimé dans le Seigneur, kolia komele bosaniso teke nyokaza na kati Éden. Yaya kofanda na mboka malamu ebosaniso teke nyokaza. Mon frère, ba nyoka baza partout pa itoza, ba nyoka babata mite.
ba na Eden parce que awa na kati abondance mais nyoka azalaki. Ba présenter biso awa na chapitre 3. Ma comme le Bible dans verset 1er à Genèse. Les serpents étaient les plus rusés de tous les animaux de champ que l'Éternel avait fait. Bien-aimé, serpent zalaki plus rusé. Souci à serpent, Satan ruse ya serpent. Et ça dit que Satan a côté la serpent. Parce que selon le langage biblique, le serpent c'est l'image du diable. Et ça image ya Satan. Serpent zaki plus rusé. Na kata ruse na ye, ne diable a côté na kata serpent. Serpent aza image ya doute. Bien-aimé, a douter na makamzamba yebisayo. A memaka doute. Zamba yebiso ko za mutu munene na vie, mais serpent ko yebiso ayalu kuta oza mutu munene te. Bien-aimé dans le Seigneur, o kende liboso na vie, mais serpent ko memelo tembe. Ah, et simba te tala famille bobotamela. Est-ce que vous avez un diplôme bien? Tala quartier bobotamela, tala classe au tanga. Est-ce que yo pense ko simba serpent za nyama o amemaka doute na mitema ya batu. Amemaka doute. Bien-aimé, serpent azana objectif ya ko bimiso na kati ya pensée ya Nzambe. Ya bimiso na kati ya volonté ya Nzambe. Nzamba sali ba nyama nyonso, mais atiki serpent. Nzamba atiki serpent azala rusé koleka ba nyama nyonso. Bien-aimé. Oh! Tangu Nzamba plasaki Adam na Ève. Bien-aimé dans le Seigneur. Bandeko Nzamba pambola bino. Botika no ko benga bandeko. Pardon na bonde bino bandeko nanga. Botika no ko benga to continuer enseignement. Botika no ko benga ya. Bosala ka message. Wana posa matea bandeko bazana sima. Ba songa bino, ba partager ba lien. Merci Papa David pour tout, merci. Merci à Trésor Ting, merci Ingénieur Gersa. Écoutez la pensée de Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Boyo kabande konangai. Serpent, tanga Monique, Adam et Ève, bazo solo nanzam. Bazo bongisa nyonso nanzam. A jalouser mutu. Bien-aimé, pourquoi? Parce que zaki image ya Satana. Nani serpent? Serpent zali mutu nyonso. O alingaka te ofanda na kimia. O alingaka te okende liboso. O alingaka te yo o avancé. O alingaka te omona bolamu. Siko mon frère ma soeur, Adam na Ève, bien-aimé, mutu alongolisaki Adam na kati ya jardin d'Éden, awutaki libanda te. Mazalaki na kati. La Bible dit l'homme aura pour ennemi les gens de sa propre famille. Topé les gens de sa propre maison. Bamikolo balobaka nyama o aliaka madesu, awutaka libanda te, bangana na kati ya madesu. Est-ce que je parle à quelqu'un, les hommes de Dieu? Nyamo aliaka madesu, autaka libanda madesu te. Mazalaka na kati ya madesu. Écoutez bien aimé dans le Seigneur cette pensée. Écoutez cette pensée. Oyebi le combat le plus dangereux na vie. Ezabi tumbate o ezo uta libanda e ekota na kati. Mais le combat le plus dangereux ezabi tumbe so bundamana na kati. Bitumba kati ndako, bayebi position na yo. Abimaka l'air nini. Akotaka l'air nini, alataka lamba minga couleur nini, afandela mingi wapi, asala kabe wapi. Pourquoi? Parce que osa totalement contrôlé. Donc serpent, le kola zalaki na Adam, na kata jardin, serpent monique Adam zate fona bima. Yaya keba mon frère ma soeur, ko vivre te na via ba sentiment, ko vivre te na via loyenge. Pourquoi? Parce que serpent talaka yo, aza tellement rusé, so comprendre que so kaka Ève, yaya atikali yemoko, yako se présenter. Pourquoi? Parce que biso ki Adam zawana okosa le côté. Bien-aimé, osa observer na batu. Voilà pourquoi la Bible dit dans l'Épître aux Hébreux chapitre 12, nous sommes environnés d'une si grande nuée de témoins. Bien-aimé dans le Seigneur, t'osa environné à une si grande nuée de témoins. Écoutez ceci mon frère, ma soeur, bien-aimé. Nani serpent za mutu oyo azo luka bimisa yo a détruit relation na yo na Nzambe, parce que mutu azaki na relation ya malamu na Nzambe. Siko pense rige ya serpent. Ezaki nini? La rige du serpent était de séparer l'homme d'avec Dieu. Akabola mutu na Nzambe, mutu atikala sans protection, mutu atikala sans sécurité. Amema doute na mutema moto. Voilà pourquoi biso na tem na biso toloba nini. Tolobi boy, soki obimisi serpent te na Eden ya famille na yo. Soki obimisi serpent te na Eden ya vie na yo. Serpent de muto obimiso ya otikala na kati. Ya otikala na kati. Bien aimé nyoka ye. Epse pa ina Ève. Est-ce que Nzamba lobaki ya solo? Est-ce que Nzambe pena lobaki? Yo pe Nzamba lobelaka yo? Yo pe Nzamba yebi yo? Yo pe Nzamba solaka na yo? Yo pe Nzamba lobelaka yo? Yo pe Nzamba yokaka yo? Na prière ndenge nini? Tala kute tamboli na yo.
Est-ce que yo pendo sambeli bena retraite nzamba ko yoka? Est-ce que nzamba ko yanula? Tala bo sambela bo zabi yanote. Tala aeko découragé, aeko kote loko na mutu ya mutu. Bien-aimé dans le Seigneur, ko pesa nyoka litoi te yaya, ko pesa litoi pa te pa na nyoka. So ko pesa li nyoka, so pesa nyoka litoi ako luka bimiso na kata jardin. Bien-aimé, nyoka les hommes de Dieu, nyoka zakana deux mouvements. Nyoka zakana ba mouvement mibale. Nyoka na libanda bimisaka venin po boma. Na kata melaka semence abatu. O réaliser nyoka salaki ba mouvement na mibale. Asalaki nini? Abetaki venin pour détruire relation mutuna nzambe pe amelaki abondance. O ezalaki préparé par na nzambe pona Adam na Ève. C'est ça les deux mouvements du diable. Deux mouvements à serpent. Abimisaka venin pona ko détruire, abimisaka venin pona ko boma, abimisaka venin yaya pona ko boya, pona ko soa tope minu pona ko soa, mais yaya amelaka nyoka meli. Bien-aimé dans le Seigneur, il est temps ya kobimisa nyoka zana kata famille na bino. Il est temps ya kobimisa nyoka zana kata musala na yo. Il est temps ya kobimisa nyoka zana ba relation na yo. Il est temps ya kobimisa nyoka zana destinée na yo. Pendant ko bimisa nyoka te, nyoka ndako bimiso na destinée, nyoka ndako bimiso na libala. Bien-aimé dans le Seigneur, kondimato vivre na banyoka ensemble, kondimato vivre na banyoka. Adam et Ève bazalaki na nyoka, nyoka bundisi bango, nyoka enduri bango. Bien-aimé dans le Seigneur, yaya abrisaki relation. Soko bimisi nyoka te, bien-aimé dans le Seigneur, oyoka na sango. Ah, biso pena tozalaka na beden wana, nga pena nazalaka na Eden, nga nazalaka chef ya Eden, nga nazalaka chef ya Lion. Lion nous sommes na ngam na pesa kombo, okoma ka mutu, so nga nazalaka intel. Bien-aimé dans le Seigneur, na vie et ali kamba passé te, et ali kamba présent. Onga nazalaka intel, onga na banoko salani, siko ozana nini pe oza wapi. Bien-aimé dans le Seigneur, pendant que opesa nyoka litoi yaya olela, il est temps oza nyoka wa tungisaka bido na famille obimisaye. Nyoka eza eloko nyonso o eza na objectif ya komela kimia na yo, ya komela santé na yo. Soki yo obimisi nyoka te na Eden ya famille na yo, na bonheur ya famille na bino, na bonheur ya famille na bino, na musala ya famille na bino, na ba relation famille na bino. Soki bo panzi nyoka te, nyoka ko panza bino. Soki bo ya bo bengani te, nyoka ko bengana bino ko panza bino. Oya ake na droite, oya zongi na gauche, yona ndani boloba na raté, yona ndani simba na raté. Pourquoi? Parce que botiki nyoka. Bien-aimé, n'abondez pas aux amis. Le but, on continue à cinéma le sambo. Pour que samedi, na lundi, tous les cas, na forte prière. Tous en cinéma, il faut comprendre. Nous, quand on a été den, et anini. Bien-aimé, pas aux amis, n'abondez lio. Et l'on a dit qu'on a biso gelo. Toyib sa Christa tombe. La Bible a dit du lever du soleil jusqu'à son couchant. Que le nom de l'Éternel soit élevé. Il a encore dit, lorsque vous aurez élevé le Fils de l'homme, c'est alors que vous connaîtrez ce qu'il est. Pour connaître ce qu'est le Fils de l'homme, nous devons d'abord commencer par l'élever, par l'adorer, par le louer. Bien-aimé, prends une position qui t'arrange pour que nous puissions élever celui qui a vécu avant le temps, celui qui vit après le temps et celui qui vivra aussi après le temps. Élevons le Seigneur de la manière dont on ne peut jamais élever un homme. Bien-aimé dans le Seigneur, élevons-le. Il est Seigneur, il est le Seigneur de l'univers, il est le Seigneur de gloire, il est le commencement et la fin, il est l'alpha et l'oméga. Il est l'alpha et l'oméga. Lorsque les saints l'adorent, il s'élève. Lorsque les saints se prosternent devant sa face, il s'élève pour écouter leurs prières et leurs adorations. Bien-aimé, n'abondez les pauses. Nous appelons la position. Nous voulons élever le Seigneur dans ces programmes de prière. Merci Saint-Esprit de Dieu. N'ébite sozo senti présence en Nzambe na kata lo sambo, mon frère, ma soeur. N'ébite aya, oko continuer de vivre na banyoka pendant que tu lèves le Seigneur, pendant que tu élèves le Seigneur, pendant que tu élèves le chemin, la vérité qui est Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia, Nzambe Yesu Masiya Nazareth. Nul n'est comme toi, Seigneur. Nul n'est comparable à toi, éternel Dieu. Ni dans les cieux, Seigneur. Ni sur la terre, éternel Dieu, nous t'élèvons. Tombo malikolo na nyonso. Tombo lai bien-aimé, tombo lai. Dans cette atmosphère, élève. Prends le temps de l'élever. Prends le temps de l'adorer, bien-aimé, dans le Seigneur entier. Débissé à tombo, ma Seigneur, je t'élève. Je t'élève dans mes pensées, dans mes combats, dans mes problèmes. Dans ma maison, Seigneur, je t'élève, éternel Dieu Tout-Puissant.
Je t'élève, Shama, Seigneur. Alléluia. Je t'élève, éternel Dieu des forces et des puissances. Nous t'élèvons la résurrection et la vie. Seigneur, tu avais dit à Marthe, n'étais-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Je suis le chemin, je suis la résurrection et la vie. Aux alissés quoi poser à bon monde. Kolotombo Mamasia. Kolotombo Mamusanto. Moyenge Benetombo Ama. Mosikoli Tombo Ama. Moyenge Benetombo Ama Yesu. Jalokumu Yebisa, Jalokumu Yebisa, Jean Kembo. Tozotombola yo mosantu ya lola. Tozotombola yo mosantu ya Yesu. Tozotombola yo mosantu. Tozotombola yo Ebisa tombo Yesu Masia Nazareth. Tozotombola yo Azala élevé. na mabota nyonso. Merci bien-aimé dans le Seigneur. Tozotombola bokonzi na yo to bonzambe na yo. Tozotombola reine te souverain. Tebisa qui tisanguya na ikati na biso. Tozotombola royauté na yo. Pendant que nous l'adorons, et tebisa qui tisanguya na ikati na biso. Fongola lola na ikati na biso pour la vie au Kembo. Yesu Fongola lola kati na biso pour tobika au Kembo na yo. Ya gonzambe kati na biso. Nzambe na moko yo nzambe makoki nyonso totomboli yo mosantu totomboli yo moyengeli totomboli yo likonzi na moto totomboli yo mosantu alola totomboli yo nzambe na nguya totomboli yo nzambe bongo totomboli yo na juti ya lelo totomboli yo na mabota nyonso totomboli yo preske epesamela yo kombo likolo ya bakombo nyonso epesamela yo kombo likolo ya basituation nyonso ya pasi epesamela yo kombo likolo ya condamnation to mpe échec ya bavi na biso ozosenga mawa nzambe likolo ya vi na yo nebete nyoka mela nini na vi na yo amela nini nyoka melaka pe abwakaka vene nebete nyoka to mosu amela mabala na kati ya famille na bino to mosu nyoka mela misala bato bato bana badiplome malonga ma misala malonga eza te bato bana bafrançais malonga ma misala malonga eza te baangla malonga ma misala malonga eza te nyoka mela misala pourquoi parce que nyoka aza na kati ya famille nyoka nano abima te abaluka na kati ya libota moko asimbi yaya moko akiti na baleki moko akiti na bana donc nyoka azotambula nyoka azobaluka toyebisa nzambe Seigneur talanga santé si baswa na nyoka talanga libala si baswa na nyoka to mosu mon frère ma soeur yaya ma soeur obandaka fiançailles na mibali bapusanaka pene na yo bino meso bokomika na domaine ya libala esimbaka lisu te parce que bino banyoka bamelaka kaka bamelaka mabala moeza les ate zebisa nzambe Seigneur yokela biso mawa biso mabala si balia na banyoka biso banyoka bamela mabala biso banyoka bamela finance biso na famille finance ezate ata to bondi to kankisi ata $500 ata toza belé ata toza 20 ata toza 30 mais koka kaka te omona totala bembongo moko ya mukie ba Seigneur yokela biso mawa Yesu Masia Nazareth tika na 4 jours à losambo oyo elongo na radio parole vie ezala moye okokita mando na kati ya famille na ngai ezala moye okokita mando na kati ya bomwe na ngai tosambeli ngolu mpe mawa na yo Masia Yesu Kristo na Nazareth Yesu zawapi na bomoi na nga tala ndeko na mbela permis de conduire abonga atanga nyonso mesimba tala ndeko bamele musala mawa yo na baleko bafamille nyonso na mokili dans toutes les familles du monde entier nous te supplions Seigneur nous te supplions Seigneur osopangoli ozobondela mawa na yo na bombo ya bapapa na bombo ya bamama kati ya bafamille na bombo ya bafrères et sœurs dans les Seigneurs na bombo ya baauditeur to mpe ya baauditeur oyo wapi papa bakati profili sika wapi bazwami kolo mpona koluka elongi na yo mpona kobelela yo mpona kokufana na présence na yo tata na yekoyo na lelo Yesu Masia na
Les hommes de Dieu, bien-aimé dans le Seigneur, tala nana za nyoka na famille na bino, nana za nyoka na kati iba relation na mon frère ma soeur, mari de nuit na watungisa ko yende nyoka ti, bien-aimé, bazem no zonanda ko libala tande ba nyoka ba melakango, ava obimisa nyoka bongo na kati den, o déclarer nyoso nyoka mela na vino asanza. Amen. To sambela bien-aimé, to bon de longo na beje blanc charmant que zo ibsa nzambe, Seigneur. Oh, nous sommes nyoka mela asanza sopra mo shekeria. Merci Saint-Esprit de Dieu. O beta maboke pa uzame mon frère ma soeur. O sambele pa ina nzambe. Nyoso ayoba mela ezala visa, ezala finance, ezala permis de conduire, ezala musala, ezala libala, ezala nini. O sambele pa ina nzambe. Et je blâche mon cause relève. Je vous en prie, l'homme de Dieu. Merci, merci berger. Bien-aimé dans le Seigneur, o sambela na biso ilongo olandi enseignement. Ba expliquer biso serpent zanani pe mission na ye ezalaka nini na vie ya moto. Jardin ezanini to pe Eden ezanini. Bien-aimé nini ya bino oyo serpent amela na kati ya famille, na kati ya vie na yo. Nini oyo serpent amela maternité. Obala ya de cela 5 à 10 ans yango de mariage. Mais mabota ezate. Pourquoi mabota ezate? Parce que serpent amela mabota nabino. Pourquoi musala ezate depuis aussi sa classe? Ba démarche union sozo sala. Ba demande union sozo sala. Mais musala ezate. Ba oyo peut-être baza inférieur na yo. Bangonde bazozwa ba emploi. Bangonde bazozwa ba poste. Bangonde bazozwa ba promotion. Mais yo eloko ezate. Pourquoi? Parce que misala ba mela yango na serpent. Parce que santé, ba mela yango na serpent. Parce que dossier na yo, ba mela yango na serpent. Pourquoi? Parce que visa na yo, ba mela yango na serpent. Bien-aimé, tombola loboka mobile s'il vous plaît, sambe anabiso elongo. Lobankolo Yesu Masia Nazareth. Kolo Yesu Masia Nazareth. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Kaka na premier jour. Kaka na premier jour. Ya activité oyo. Ya activité na oyo. fin du mois oyo. Na fin du mois oyo. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Kolo Yesu Masia Kolo Yesu Nazareth. Masia Nazareth. Serpent nyonso. Serpent nyonso. Oyo amela. Oyo amela. Maternité. Maternité. Santé. Santé. Musala. Musala. Visa. Visa. Promotion. Promotion. Réussite. Réussite. Élévation. Élévation. Ya vinanga. Ya vinanga. To ya libota nanga. To ya libota nanga. Ya bandeko nanga. Ya bandeko nanga. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Na losambo nanga. Na losambo nanga. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Serpent wana. Serpent wana. Na yeba ye. Na yeba ye. Na yeba ye te. Na yeba ye te. Azo sanza. Azo sanza. Nyonso ya biso. Nyonso ya biso. Oyo amela. Oyo amela. Mabota oyo amela. Mabota oyo amela. Mabala oyo amela. Mabala oyo amela. Misala oyo amela. Misala oyo
oyo amela. Finance oyo amela. Finance oyo amela. Santé oyo amela. Santé oyo amela. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Basanza yango. Asanza yango. Basanza yango. Asanza yango. Basanza yango. Asanza yango. Soki mbisi. Soki mbisi. Asanzaki. Asanzaki. Jonas. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Oyo yanga. Oyo yanga. Oyo libota nanga. Oyo libota nanga. Oyo famille nanga. Oyo famille nanga. Serpent wana. Serpent wana. Azo sanza yango. Azo sanza yango. Azo sanza yango. Azo sanza yango. Ataza noko. Ataza noko. Ataza koko. Ataza koko. Ataza voisin. Ataza voisin. Ataza collègue. Ataza collègue. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Na yeba ye. Na yeba ye. Na yeba ye. Na yeba ye. Na nguya. Na nguya. Na bokonji. Na bokonji. Oye pesa melanga. Oye pesa melanga. Na komba Yesu Masiya Na komba Yesu Masiya Nazareth. Na pesa yo or. Na pesa or. Asanza yango. Asanza yango. Asanza yango. Asanza yango. Asanza yango. Asanza yango. Au nom puissant de Jésus-Christ de Beta Nazareth. maboko bandako déclarer serpent ya vie na yo. Na Kongo na Yesu Serpent ya famille na yo. Serpent nyonso. Serpent oyo Afanda na famille na nga. na edeni ya famille na yo. Afanda na vie na nga. Afanda na makambo na nga. Yesu Afanda na ministère na nga. Na komba Afanda na Yesu promesse na nga. Masiya Nazareth. Afanda na makambo na Nazo nga. déclarer maboko na Na Kongo na Yesu Mela Masiya santé Nazareth. na nga. Mela santé na nga. Na koma maladie. Bamela santé na nga. Na koma maladie. Bamela maternité na nga. Na koma stérile. Bamela finance na nga. Na koma pauvre. Bamela musala na nga. Na koma chômeur. Bamela visa na nga. Na koma kozwa kaka bareki. Bamela musala na nga. Bamela titre de séjour na nga. Bamela titre de séjour na nga. Nazwa kaka bareki. Bamela sieteli na nga. Nazwa kaka Yesu Masiya Nazareth. Bakudele yango na butu ya lelo. Nazo déclarer oyo yanga serpent asanga mela. Oyo ya famille to mpe ya libota na nga. Serpent amela na butu ya lelo. Azosanza yango. Azosanza santé. Serpent asanza santé. Asanza libala. Asanza maternité. Asanza finance. Asanza finance. Asanza santé. Asanza promotion. Asanza promotion na yo. Asanza nyonso. Asanza nyonso. Asanza nyonso. Oyo amela. Asanza nyonso. Oyo amela. Asanza nyonso. Oyo amela. Asanza nyonso. Oyo amela. Na butu ya lelo. Bazosanza yango. Bazosanza yango. Ono puissante. Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé lokola serpent asanzi oyo ya yo bamela. Bamelaki santé. Bamelaki musala. Bamelaki maternité. Bamelaki esengo. Bamelaki élévation. Bamelaki titre de séjour. Bamelaki CDI. Bamelaki visa. Lokola basanzi yango. Bien-aimé okosala sikoyo losambo ya récupération. Yes. Okokende ko récupérer eloko na yo. Yes. To pe ya famille ya libota na yo. Oyo serpent amelaki lokola sanzi sikoyo ozokende ko récupérer yango. Yes. Ezongela yo na maboko. Amen. Ezonga na kati ya libota. Alléluia. Ezonga na kati ya famille. Yes. Esengo ezonga. Ezonga. Unité na kati ya famille Ezonga. ezonga. Yes. Bomoko ezonga. Ezonga. Mabala ezonga. Ezonga. Misala ezonga. Ezonga. Santé ezonga. Ezonga. Nyonso boperdaka ezonga. Ezonga. Sombola loboko mobali s'il vous plaît. Loba nkolo Yesu Masiya Nazareth. Nkolo Yesu Masiya Nazareth. Na butu ya lelo. Na butu ya lelo. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Nyonso ya biso. Nyonso ya biso. Oyo serpent asanzi. Oyo serpent asanzi. Na butu ya lelo. Na butu ya Nazo lelo. déclarer. Nazo déclarer. Nazo récupérer yango. Nazo récupérer yango. Santé. Santé. Nazo récupérer yango. Nazo récupérer yango. Finance. Finance. Nazo récupérer Nazo yango. récupérer yango. Emploi. Emploi. Nazo récupérer Nazo yango. récupérer yango. Libala.
libala nazo récupérer maternité nazo récupérer diplôme nazo récupérer visa nazo récupérer titre de séjour nazo récupérer permis de conduire nazo récupérer nyonso ya biso oyo serpent mela lokola sanzi yango na butu ya lelo nazo récupérer yango au nom puissant de Jésus-Christ dans maboko banda ko récupérer nazo récupérer Yesu nazo récupérer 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 finance nazo récupérer finance nazo récupérer finance nazo récupérer maternité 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 nazo récupérer mabala nazo récupérer mabala nazo récupérer mabala nazo récupérer santé nazo récupérer santé nazo récupérer mabala nazo récupérer finance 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 nazo récupérer nyonso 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 na Kongo na Buya ya Yesu Masihi ya Nazareth oyo bamelaki wana serpent sanzi wana serpent sanzi wana serpent sanzi lokola sanzi santé lokola sanzi finance lokola sanzi maternité lokola sanzi voyage lokola sanzi diplôme lokola sanzi esengo lokola sanzi unité ya la famille la kati nazo récupérer nazo récupérer nazo récupérer nazo récupérer au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu donc ensemble la siko to faire sortir ba serpent nyonso oyo bakota na kati ya ba famille obimisa esiko tombolo loboko mobile s'il vous plaît loba nkolo Yesu Masihi ya Nazareth Nkolo Yesu Masihi ya Nazareth loboko na tomboli nazo déclarer serpent ya famille na nga nayeba ye te epai nyonso ye azali epai nyonso ye akota epai nyonso ye afanda na kati ya famille po adétruisaka famille po abwakaka vene ya maladie ya échec, ya pauvreté, ya chômage, ya célibat, ya stérilité, na butu ya lelo, nazo déclarer, serpent wana, soki azalaki koko na biso, serpent wana, soki azalaki noko na biso, serpent wana, soki azalaki tata mwasi na biso, serpent wana, soki azali moko baboti babota biso, na butu ya lelo, nazo déclarer Abima, à libérer, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Serpent Abima na santé, Abima na libala, Abima na famille, Abima na ndaku, Abima na mosala, Abima, serpent oya kota, serpent oya kota, serpent oya fanda, serpent oya siéja, na kati ya famille, na butu ya lelo, oyeba ye te, atako bimisa ye, beta maboko papa mama, beta maboko papa mama, beta maboko papa, atako bimisa ye, serpent Abima libéré santé, Abima libéré mariage, Abima libéré famille na yo, beta maboko papa mama, beta maboko papa mama, serpent wana Abima, serpent wana Abima, atika bilo tilia, serpent wana Abima, Jésus-Christ de Nazareth. Bien-aimé Yesu Masihi ya Nazareth kanisa bino bande konanga. Amen.
asala bino penza ngolu pasala bino bolam le metondimisa mikelo sambo oto sala bien aimé de le Seigneur et je détruis plan nyonso ba serpent na kati ya famille. Amen. Zoka loboko mobali tombola mukie loba kolo Yesu Masiya Nazareth. Kolo Yesu Masiya Nazareth. Na tomboli loboko na présence na yo. Na tomboli loboko na présence na yo. Nazo représenter famille nanga. Nazo représenter famille nanga. Na ndimi la sambo na sali sikoyo. Na ndimi lo sambo na sali sikoyo. Banyoko balelisa ki vi na biso. Banyoko balelisa ki vi na biso. O ba melaki nyonso ya biso. O ba melaki nyonso ya biso. Basanzi yango. Basanzi yango. Pe o yanga basanzi. Pe o yanga basanzi. Na kosimba yango. Na kosimba yango. Pe na kotémoigner. Pe na kotémoigner. Pendant kakimia. Seigneur, te pèse merci. Na premier jour, il y a le sambo, alléluia jeudi. Merci pour la visitation de mon santo. Merci Saint-Esprit de Dieu. Ngoli ba nyoka na kata bandako. Ngoli ba nyoka na kata misala batu sopra manabushe. Ba nyoka nyoso tata o batonde mangi na kata bandako tata to ndimisa mi Yesu. Nasima lo sambo to sali tata. Kolo ba nyoka ba bimi pe ba kimi. Kolo na couvrir ibota moko na moko tata o ekata kipomi na butu to pe na tonga lelo. Ni pona ko somba te ko teka tata me pona ko luka yo na biso elongo. Kolo bomba mabota. Sala biso ngolo nkolo. Poke na ngunga ya midi toza na présence na yo tata ondi matata kinoko chite na butu na ba bien aimé ozanga tokoza na biso longo komisa matata neto mapona nyonso na kombo no Yesu Masiya Nazareth nzamba solo pe abomo nde to sembe na kondima peto bi amen. Amen. Merci à toi le Seigneur. Que bételi Yesu Christ en Nazareth mbo makasi. Merci Bassin Nzambe, bien aimé dans le Seigneur, et tout sambeli boto sambela nangonga midi et na application. Application na App Store na Play Store, le kula mon message na Radio Parole Vie, bien aimé zala na application pour rater programme à mon côté. Donc tout sambeli boué, tout ça la suite na 12h pe na 19h na Bassin Nzambe parce que biso to zala na bandoko musu équipe musu to zala na bango de l'autre côté. On a bien aimé na badiadingi, pa wa to sala la Nzambe lelo. Donc à 17h to zala déjà wana badiadingi. Bien aimé sikana kawana na monnerie protestante on n'est pas yoa pitoko zala de partir à 17h to za équipe moyeza la déjà wana pour nous saler la Nzambe boya to bondela na bino longo Kristo zanga te ko sala biso ngolu pe bolam bien aimé nde to sambele be to sambela su na 12h to sambela susu na 18h30 to pe na 19h peut permettre que biso to chuter na programme na biso a jeune tika Yesu Masiya na zakati akanta bien aimé jeune na biso longo jeune na biso. Merci bandeko botinda bisoto pambola borfelin Yesu Masiya na zakata kanisa bino asala bino penza ngolo pe bolamba moyen penza zakite toke ko sala ngote me bolakisi bonne foi botindi biso to sala yango ko Yesu Masiya na zakata amona bino sala bino ngolo na bandi to sala ngo na fin ya programme soto ko kate peut-être kata lundi tant aussi sa programme topé mardi nde to koki ko sala yango parce que to zapenda awa na présence Nzambe poto bondela. Merci bandeko noso bo sala geste Yesu Masiya Nazareth otondimela asala binongo lupe bolam. Merci basa na Nzambe nyonso wana to sopesa malobe pai na mama Karine Tsau apesa biso numéro tokutani na 12h na 19h bongo lobi na butu sus tokutana awa na kati ya le sambo puyaka 12h na 19h eza na application mais bien dans le Seigneur bandeko msupe bakoki kozongo na ba chaîne ya YouTube mais ezala plus na confiance na application tom sur na YouTube bakoki pe ko tia ngote. Merci mama Karine Tsau. Plus 243 999 14 59 30.